Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Eh oh, good news, good news, good news, good news. Ezalaka bongo la famille, donc bana nzambe place nyonso batambola kana ba good news. Donc bana nzambe ba ishwa kate pe ba hataka na bango te. Ata soki bitumba yeye ya ndenge nini, suka bana nzambe balonga kana bango kaka. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na meme libino couple de Kashila. De Kashila, bango moko balingaka kobenga bango de Kashila's family. Donc wana tomoni ba musicien na biso gospel ba o ba yembi la biso ba nzembe moko ya kitoko makasi. Wana tomoni papa Sylvain Kashila, tomoni mama Rema Kashila B. Mwa sinyon soso ki a bali azwaka kombo ya mobali na ye, donc izalaka bongo. Yango tobenga ekaka mama Rema Kashila. Nini ezoleka na couple na bango bandeko nanga? Bino moko boyebi chez Étoiline Inès TV tozalaka awa pona koya kopesa bino ba news nyonso. Ezala ya mabe, ezala ya malamu, toyaka na biso kopesa na système moko kaka ya kitoko mingi makasi. Avant tokota na mwa news na biso ya lelo, en tout cas nolingana nous na sensibiliser bato onyonso to. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne Abiso, chaîne moko kitoko, chaîne moko ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne abana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to loba kanabiso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga, ezalaka bientôt obeta masolo bongo, boza ya kovanda. Zo mwa kiti na yo, ovandaka, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, sikre na yo ezanga kate. Kote mosusu ozoliaka, kote mosusu ozomelaka, kote mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour na kombo surtout ya Étoiline Inès TV na système moko kaka ya kitoko kitoko mingi makasi. Bande konanga good news eza nini bande konanga ebele ya bato deja eroyo moteme zo beta. Eza nini balingi ba yebisa biso nini? Makambo zo tambola eza nini somo izalaka bongo izalaka bongo na système moko ya bien, donc good news et pa ya bana nzambe irataka na ngote. Couple na biso oyo ba otaki ko balana ya pa longtemps ba balana ki na bango ka na 2023 oyo de ba balana ki, donc ba sala ki mariage kutumye na bango ezaki soki vendredi samedi ale toyo ko mona 10 coup, donc mariage na bango religieux ezalaki kitoko kutu ata mutu moko te surtout sur les réseaux sociaux ayebaki te ke bato omi bale bazalaka na bango en couple bato bayebaki na bango te. Donc tango ka ba balanaki en tout cas e bouleversaki ebele ya bato baganga ki balobi what depuis quand nzoka tu setan tango le frère Sylvain Kashila azala ki coach na majabu talent, donc bazaki na bango na bolingo na bango bino moko boyebi eza ba relation mosusu batu penza avant ba kota na mariage eza batu mosusu mona ba umeli na bango basel na bango ata ba mwa
deux ans ensemble dans la relation amoureuse. Mais ils appellent à tout chouchou, baba la na kanabango kaka après deux mois, au moni mobile aye ko doté, mobile aye ko bala pe mwasi. Donc il dépendra kanango pour na relation na bango en tout cas. Na ko ki koya ko yepsa bino te ki relation na bango esala 2 ans esala 5 ans te relation na bango mutwa tikala ko yeba yango te. Donc ezaki ka bango na bango et du coup te ko yeba to ko mona ka ba photo ba vidéo ka ndenge za la kana ba réseaux sociaux na système moko ya kitoko mingi makasi. Siko yo good news na biso ezaki que ba musicien na biso gospel baya ki ko voyager ba ke États-Unis. Bande ko parce que couple yo eza couple moko bazo solliciter yango mingi. Bao solliciter yango mingi. To mona kata na église ya pasteur Marcelo a qui d'ailleurs nous saluons en passant la compassion ba invitaka bango mingi ba kendo yembaka. Eh mosusu ba invitaka bango na ba Lubumbashi ba Kisangani donc ba voyager na bango mingi na cadre kaka ya kwa adorer Nzambi yango ba voyager ka mingi siko bazaki pe invité na États-Unis na église moko il fallait ba kende pe kandenge zalaka ko kende kwa adorer Nzambi bon ba kye na bango na ko kende bongo ale ba komi ko kangisa banini ba photo ediku bande konangai kandenge boyebi na okangisa ba photo wana nde ba sekele na ba vérité ya somo ibimaka. Yo balo baka penza ba sekele na ba verite ya osakana tende bimaka. Diku bongo toye komona ka paf. Mama re makashila. Aza deja mama madesu. Pateke mama madesu moko ya ba 3 mois. Deja mama madesu moko ya ba. Donso yo tali boye o kota la ba 6 mois, 7 mois. Paf. E monan deja. Bandeko. Sikoyo bino moko boyebi na communauté na biso façon ba betela papa na biso Sylvain Kashila maboko balobi onde mobali faut déformer moi si somo communauté na biso ezalaka somo moko pas possible ba betelier penza maboko kino aza mobali tout à fait. Azamu bali tout à fait bande konanga sur ces points nalinga kina bakisa moi eloko kande bande ko mosusu baolo bake no papa Sylvain azamu bali ezate ke soki mobali abali mwasi et ke mwasi azoko ka ko concevoir te wana ila kisike mobali na azamu bali te bande konanga ezala kanango bongo te ezala bongo te ko concevoir ko zala na zemi ezala ka ba plan ya Nzambi ezala bongo toki koloba kutu to monaka bato maboma na libanda kuna bazuzwa ka bazemi mtu apesa ka bango bazemi ezala nani donc is ba kobotaka kobalaka kuvayaja ka bamaka munyoso tuto salaka ezala ka volonté ya Nzambi ezala bato mosusu omona peut-être akoti na ndako alibala mosusu nanu Nzambi akorde teke akozwa zemi peut-être abala ki na ye avant tana ye ekokama abala ki na ye avant sikoyo pona robota Nzambi opambola ye pe katango oyo ifalaki apambola ye pona mwana yango bomona bato mosusu na ndako alibala 5 ans 3 ans azobota na ye te zateke mobali na ye aza mobali tete mibali nyonso to bazaka mibali. Surtout dans le bakango chaque jour, ce qui mobali a mi beti tolo a lobike na ke ko bala. Et puis tango ko bala wana e mata e kita deje azaka deja mobali. Parce que eza na mibali mosusu kutu babanga ka ko bala. O mona ta predo toyo a obanga lobi e. Ka soki na bali bongo mwana bato a uzala na charge nanga. Ngande mutu funa sale la ka enyonso na mataka na kitaka. Ekoza la pasi na okoka na ngate yango bomona batu mosusu ba kokoka na bango kobala te. Aobala na ite a préférer na ye na vivre na ngaka vi na nga moko. Mais soki mobali vraiment akei na muke na ye alobi ke non il faut na bala seke mobali wana azape mobali oyo tokoki pe koya
to beteli pe maboko. Aza pe mobali o to ye pe to lobi e o penza aza mobali moko na system moko ya kitoko makasi. Yango to mona kataba basi mosusu o mona aza na ndako alibala soki amoni biloko abongwa komi koyebisa mobali na ye. O moni vazia na biso aza penza mobali ya yo aza mobali te bayebisa mobali bongo te. Oki jamais ko comparer mobali na yo na mobali ya vazen na yo to na mobali ya kamaradi na yo. Ezala bongo te parce que Nzambe a créé biso nyonso na ndenge na biso. Ezana mibali mosusu peut-être ya yo azana ba capacité moko boye, azana ba bien na ye moko boye, ba qualité na ye moko boye. Peut-être mobali ya kamaradi na yo ba qualité wana azana ngote. Yepi azana ba kalite mosusu o mobali na yo azana ngote. Donc ezalaka bongo ekendaka pe bongo. Wana mwa toli kaka pona basi ya mabala. Iya de se fam oyo bazaba envieuse na niveau moko pa possible. Basi mosusu bazalaka. Donc soki akomi ko sala envie wana omi tuna mwasi azana mwasi penza ba teya yeto ezaka mwasi alamuka na tongo. Ake nanda kwa libala. Basi ya mabala botika kotia ka mibali na bino na ba trouble moko ezangi sens. Mibali ebele le oto omo na bazo se plaindre. Ezana mibali mosusu hein. Epa na yo akoya koyebisa yo te ke non mama makambo ezo sala ezama beto ezama lama koya koyebisa yo te. Ovanda na ekimia. Me ezana mibali mosusu bazaka na mwa ba kapasite wana omo na penza aye. Aipi aipsi yo keno oyo sala ezama bi. Telma ke biso basi to yo kaka na paso mona ka mwasa zo force kaka. Ao force kaka yango bomo na ta lelo na monda lelo bomo na ta ba jeune garçon ibele ba komi kokota ba kisi banda kwa banganga pona nini parce que mwasi nanga alingi oyo amona ke pa ya vazen na bango amona ke pa ya kamaradi na ye amona ke pa ya cousine na ye yepe il faut ba salela ye. Yepe il faut kaka atie mobali na ye pression bande konanga basi botika bongo to tika bongo mwana nzambe azila kangonga na ye mutu o penza asambelaka azila kanengonga na ye ayebike soki nzambe apambolinga lilote ao pambulanga lobi mwana nzambe atambulaka bongo donc ezala mwa bongo la famille. Mais kotiaka mobali mwana batu pression ngape faut kaka osalelanga bongo na mwana ki kamaradi nanga alata ki robe boy ngape faut kaka osomelanga robe bongo ezalaka bien te yango bo mwana ebele ya batu balobaka oh pourquoi la plupart ya ba chrétien balingaka kobala na bango na bango niti exemple ka ya couple oyo couple de Kashila babala ni bango na bango babala na bongo pourquoi parce que ba niveau ya ba foi na yo eza ensemble ba niveau plutôt ya ba foi na bango eza nango ensemble ke ko kendo bala mtu oya yebi makambo ya nzambe te surtout pona mibali ezalaka pasi makasi parce que la plupart ya bandako ba mibali nzambe apesa bango makasi mingi te ya ko influencer comportement ya mwasi mais nzambe apesa makasi na côté comportement ya basi pona ko influencer comportement mibali. Suko soki yo mobali osambelaka un vrai chrétien okendo bala mwasi moko payenne bande konanga ekozala somo na ndako alibala parce que mwasi oyo robala payenne ye ezaka makambo ya mokili ye onyonso azomona na miso azo envie ezala pasi makasi pour que omema ye obimisa ye na mokili omema ye penza epa ya nzambe. Mais ce qui est à moi si on y a yebi makambo nzambe ke kobala mupagano en tout cas moi facilité à makasi ezalaka alongola mupagano wana na ba poto poto na ba salité a memayi e pa ya nzambe yango bande konanga mibali ce qui yebi ke oza chrétien en tout cas luka pe moi si oyo asambelaka moi si oyo a banga ka pe nzambe pour que couple na bino ekende liboso. Moi su o ya koyeba ki place oyo banyataka place oyo banyataka te wana boko tambola bien ngo bomona ta couple oyo bazalaka na bango ka heureux basekaka na bango toyebi ke na mabala nyonso mwa makamwa mike mike ezanga kana ngo te mais bazana bango epi bazana bango heureux bazana joyeux do bisengo na bisengo
bolingo nde bolingo ba opesa kutu na gu ya bolingo nde tomona kabango bongo gu penza o batu mosusu balela e na lelaka bolingo moko eza romantique ba o penza baza na bolingo wana pourquoi parce que ezalaki premièrement volonté ya Nzambe et de deux ba yekobala na bango nyonso ba yebi liloba Nzambe bango nyonso bazobanga ka Nzambe yango ezo sala ke en tout cas na ndako na bango ezaka makambo ya Nzambe soki bavandi ba ovandela ka makambo ya Nzambe ba bandu sola ka makambo ya Nzambe nyonso te kote okota ka na makambo ya Nzambe donc ezala mwa bongo to yeba kanani tokobala to yeba penani tokobala te. Félicitations surtout na couple na biso couple ba jeune couple moko kitoko de kashila wana to pesi bino ba félicitations ya minene place nyo so bozato yebike na minute to bozana nuka na États-Unis na système moko ya bien en tout cas félicitations na bino prière na biso ezake Nzambe ya lola a protéger surtout bébé na biso kandenge zalaka na mwa système ya bien biso bana Nzambe to banga kana na biso te ata soki balaki si zemi bongo to yebike basi basambeli bazape bana Nzambe bazape na kondima ya makasi baza na kondima makasi ko bota ya mutu nyonso to eyaka na mwa bitumba mais yo moko kaka fwa na yo nde esalaka ke mama asimbi mwana na ye na maboko na system moko ya kitoko mingi makasi bande konanga botiela biso ba j'aime kandeke to salaka moi ba commentaire na bino ezanga kate ba partage na bino bo sale la biso ba partage ata na 2-3 personnes kandenge zalaka na système moko kaka ya kitoko kitoko mingi mingi encore mingi makasi cher boutchou cher abonné et cher connaissance to komi na biso na suka ya mo partage na biso kandenge bomoni déjà donc suka penza en tout cas la famille bye bye et à la prochaine.